Bambote na bino bandeko balanzi bino bozuli baku ya kolanda ngai Doriane Itsamba, autrement dit la fille intelligente. Tika ete nzamba lola apambola bino na mabota na bino na bandaku na bino toyaka kaka mpona koinforme bino maza koleka na mboka na mokolo ya lelo tozosala analyse politique na oyo ezoleka nde tolobaka toujours tolobelaka kaka bafe mayema azoleka na mboka na biso tolobaka toujours tokotikaka koloba ti tokomona mboka na biso ebongwani pourquoi pas mboka na biso tokoma kocreye toza na nyonso awa batelefone tosalaka kaka libanda pourquoi pas mboka na biso toza na baentreprise ya kosala batelefone pourquoi pas mboka na biso toza na babateau de pêche toza na kita ebele tokolobaka ti kimia tokomona na este ya Congo kimia ekoti ba M23 ba se retirer ba forces armées on va toujours pour combattre mboka na biso na est ba femmes violées et sili ba comme na vie normale ba tuerie et sili torotika kolobaka mais donc on continuera kolobaka jusqu'à ce que tout le monde a changement parce que mon oncle nzamba pesa biso eta lokola arme car au commencement c'était la parole donc toujours loba à travers parole à pesa biso tokolobaka parce que ça arme monene. Mesdames et messieurs fidèles internautes, amoureux de cette émission parlons-en ngande kunabino na epoto solola mai matali marche pondé les kaki tous les trois différentes marches guerre ya FCC cash toujours kende wapi toujours suka wapi entre temps dollar pesa komata entre temps état d'urgence est créé mbutu na bamboka ebele économie ya mboka ningani peuple azo subir mais awa combat ya cash entre FCC cash pendant balandi vous allez toujours brancher ndeko langai anicien plutôt anicien kila autrement dit Obama bambote na yo mulandi monene ya émission oyo papa bienvenue hier balandi nangai maître Rifan depuis États-Unis vous allez toujours brancher na Rossi News TV ya mama Rossi Moufasso ni la patrona ya papa Joyce Mbouya ba patron va faire bien. Mesdames et messieurs fidèles internautes balobi nani a respecter constitution te nani abimi na libanda ya mibeko to ezali que marche ba sala keta pona ba deal na bango pona masolo na bango ya libanda o bayokanaki nini ezoleka na mboka na biso lelo tomoni ba différentes marches salami la moka telemi église catholique et tamboli IDPS et tamboli FCC tamboli biso tozalaki na tous les deux marches troisième marche wana vraiment tous les deux marches nazalaki te même ibale wana na moni na marche ya catholique pe masasi ebetaki mais tomoni masasi ebeti de sang écoulé bato bazoki na tout le marche mais na marche ya suka FCC à l'aise bato batamboli à l'aise bakepe ba déposer mémo à l'aise or que na o nyonso edeki ba mtutu ba déposer quitter bato ba déposer quitter bandeko balandi bandeko mosusu nazoleka je crois nakenda kosala émission na tozonga ndeko moko alobi maman aza maman na pongabi na baki lelo na marche ya FCC na koteka te mais na yebaki ke na marche ya FCC masasi ekobeta te parce que bakolo pouvoir nde bazotama banani bakolo pouvoir le président Félix Tshisekedi il est le garant de la nation kaka pe na bandeko ya IDPS to nazalaki na bandeko ya IDPS moko azolwa parce que na siège ya IDPS masasi ebeti marche esalami kote mosusu mais masasi ebeti ba interview esalami babiso balobi mama na président aza wana respect eza te moko alobi soki ezalaki na ntango ya kala baprésident ya kala akotinda baétat major akotinda bamour oyo baza pene na ye baya kosécurize mama akobenga te na singa kini ekota koto mais président azosala yango te yango wana mpe tozoba ye président wana bandeko ya IDPS jeté la tomoni marche yango nde eleki. Maintenant, pourquoi deux poids à deux mesures? Président Félix Akena Braza a lobby que l'isanga yango coalition yango eta ko continuer.
mais okoyoka ndeko Shadari ya kolobaka na mokonzi ya mboka par rapport ya makambo na bango alobi okoki koloba na première ministre boete parce que aza garçon na yo te quelque part ndeko Shadari aza ko manquer respect pe na président tozomona na scène oyo bitumba combat ya cage FCC cash mais surtout qui na ba leader na bango ba leader politique na bango mona kaka président Kabila a raté les prédécesseurs mais au mona na ngambo Fachi tozo continuer tout ça dans le bon mais tozo mona na kati ya scène bitumba ezali entre temps le victime c'est le peuple parce que bango nde baza na pouvoir bango nde bazotambusa mais na suka résultat c'est le président Fachi qui va nous donner 5 ans après au salinene mais combat au jusqu'à quand est-ce que entre bino mokoyi koyokana te pour que mboka za na kimia to o bozomitié la ba coca jambe o amitié coca jambe o amitié coca jambe tozo kende wapi to moni ndeko kabundu alobi na Twitter na azo seka abi bosa marche nini bozo sala bino bozo somba ba militant ba 20 000 epesami ya ba militant ba 10 000 epesami clairement apesi ba mbongo est-ce que ba militant to encourager ki ba militant na quelque chose mais na case na bango bazo réclamer ni mbongo mais mingi ba na ba fazer o na mona kia mbongo na biso bazo sa ba réclamation ya mbongo nani azokosa nani azokanyeni mesdames et messieurs fidèles internautes tout le monde ko nzamba pesa biso to continuer à koloba mais tout singa na bandeko ba FCC cash tout ça a besoin que mona ba scène na bino bozo sala te bitumba na bino ça ne dure rien peuple azaro souffrir peuple azomona pasi bo sanga na rola moto moko bolunga ngo tout le monde y a attend afdel tout le monde banzembo abaredi baembi baobi ata basali mabulu bakolonga te biso to mesana na kimia na Congo na biso mutu mutu sabito sangana lokola moto moko mona pona ko vaincre ma bese ngeli tous à la commun accord bozala ensemble ba dispute ngo jusque ça quand kabundu kuna seki kuna candidat malheureux Shadari a manqué président okende wapi na buzoba o bozo l'accepter aujourd'hui marche o salami elonga na moni mabe batu bakufa ki na marche la muka batu bazo tambola na ba mama na ba jeune fille bo intercaler marche on est comme ça abaki que Jean-Pierre Bemba soit ki mbongo na butu akena gouvernement zumbongo ndeni ni yazo tambola na ba garde corps en plein marche ndenge nini ba garde républicaine mutazo marché ba tambola na ba sécuriser bambutu mutu lo bami batu mutu na contre mais besoin ça que qui n'est en amboka la paix est en amboka c'est ça besoin ya mutu nyonso ba scène na bino ba aventure peuple alingi angote parce que peuple ndé aza même na constitution président a serviteur bino bande kwa gouvernement boza ba serviteur mokonzi za peuple yenda zali mokonzi mais peuple ngo bino ne bokomi ba konzi peuple akomi nde esclave na bino tuki na Shadari wapi tuki na Kabundu wapi na ba kosona na bino bo kabwana te bozaka ensemble bosoni président habite au kabwana te ensemble tout le monde kwa ya IDPS nde ba panzi ba mituka mo baza ba sauvage bato baza ndenge nini na oki émotion bazo panza mituka o bamona mutu ya FCC na kati kya mutalati polo ko panza bazo panza mituka ajouter la jeune fille mais jusque ça quand na suka président lobaki nous sommes ensemble to kabwana te or boté ya ba militant na bino entre vous bomité parce que tout on a besoin ba scène wana te mboka on a besoin de changement président Fachi temps etika nkozo ke derrière 2 ans 3 ans oh vous avez combien d'accord pour travailler pour le roi bo wele na pouvoir bo mitila na ba koka jam tout le monde quand la nomination a été mutu mais to bi ke na selon constitution président peut attendre droit à nommer Kabila pas nommer be batwa c'est-à-dire on a droit à nommer bandeko balanti vous allez vraiment brancher ce côté na Rancy News TV vraiment vous avez information sur la source ande beaucoup soit na ba information bandeko balanti hein
pour continuer que cela. Nous continuer à coloba jusqu'à ce que tout le monde a un changement dans notre pays. On va parler. Tout ça la liberté on a koloba et tout koloba ka. Tout ça na ba konzi. Tout na besoin ba dispute te bo sa musala. Na ba toujours mouton ta jouer rôle na ye. Un jour tu rendras compte. Peut-être on a 80 ans sur terre, on a 70 ans, on a 40 ans, on a 30 ans. Jouer rôle na yo bien. Jouer rôle na yo ne courant ça au bazolo bela, au sali temps belé na seni. Est-ce que tu as bien joué ton rôle? Après ce rôle l'école, ça qui ngana, ça qui bon, peut-être gagner qui bon. Et après, un jour tu rendras compte. Parce que si on va te souffrir, peut-être pour mon colo, tu n'as pas accident au salaka. Donc mutuna pandi na ye na ngambu na ye a jouer rôle bien. Parce que ça moussala on s'en va sur terre, pour rendre âme un jour et notre vie. On dépend dans le ministère, dans la mission, tout ça. Donc rendre compte un jour. Tout le monde peut au coup fier dans l'espace à gravité. Ok, nam tout côté, ok, nan da côté. Parce que les politiciens basent sur la réflexion, on a pas réfléchir musique. Pour pousser ma canne ici. Président Mobutu a qui n'a pas de Ata président musée Laurent Désiré Batel mausolée a qui n'a pas de Oroti kani orokene l'oroté. Donc joue bien ton rôle. Sala musala na yo ndenge sengeli. Tout le monde va pasteur a komi mbutu va pasteur mingi ba fâché. Fallait ba fongola na nous ba église et tout. Mais pour m'occuper de côté ni les acquisés comme pasteur. Vous allez pasteur, vous allez nan joue bien ton rôle. Ba ko fongola l'église mais attends confinement au sala ki ndenge ni no marche ki ndenge ni na nzambe. Est-ce que vous êtes dans le bon? Peut-être temps au bâti que lui au bongi sa sous. Être quoi mingi repens-toi zon ananzela. Vous en avez charge à Bible senga pardon la population. Bo baby si église. Tout le monde doit se rendre compte ami bongi ça déjà tant aux bandes de la school et activités ça le quoi ça qui moi pour moi pause. Omi bongi sous nanzam parce que vie chrétienne est bon. On sait que au tambola bon au tambolo s'arrêter au tali. Est-ce que nous avons est-ce que nous avons est-ce que nous avons Jésus-Christ? Est-ce que nous avons tambola sa propre volonté? Donc Nathan Oyo, Ezaki Azarte, et ça livre et Ningisi, Bana Nzambe, mais ba pasteur, ba leader, Bobongi Sapé Nzambe, Bozonga Nanzela, ba Oba Koyaki, afin que marche en haut, tant que Tozonga Kitoko, na gloire, Nzamba Zonga toute na gloire naïe. Pour dire que chacun a joué rôle là et bien. On va continuer de parler. Tout le monde va pousser marche à Ndeko, va pousser Ndeko, Vital Caméré, va pousser qui dossier naé. Normalement, il fallait le 24. Tout le monde démarche et salami. Marche, on peut aussi quelque chose, va foutre qui fait battre, qui fait des tout le monde va faire un débat. Va pousser en pour la nuit. Comme ça, on a commis dossier, mon record, et au côté, on a belé. Or, ton éclaircissement est en gros. Tu es évité. Bande de balance. Tu vas toujours besoin de la coacher à des bonnes informations. Toujours ça la analyse. Na mazo les kanamboka comme on dit le fait. Ba fait isolé ka. Lipématie, souffrance. Comme ça, le biais d'état d'urgence, corona, économie en boka vraiment commis très partout. Vie est difficile. Mouké na Congo, moi mouké ça va, mais vie est difficile partout. Même dans Mikilia Poto, même dans l'Afrique du Sud, vie est difficile. Donc partout, vie est commis pas si, et commis pas si, et commis pas si. Mais dès que on a la Konzamboka, na pas si vie est commis nango lelo, bino pe na part na bino. Bon jouer rôle. Bino pe na part na bino, pour ça la bien les choses. Ça demande rien. On rejoignit on se reconnaît au wapi. Oh mon sala nzambe ana abi kopesa ngai mobolate. Kopesa nga pe bozuite. Pesa nga oye kokinanga. Eloko na sengio. Longola mosika nanga nzambe. Pauvreté nzambe. Ngana lingili susu mobolate.
senga rantamba longa bobola ebele ba trésor oza ko amassé osana nini ebele ba mbongo ozo o politique comme nango course ya koyiba mbongo akena epo ayiba yango bande on amsu ba résistant balobi to bimo na ba parti politique tant que boza na parti politique boza freiner et senge boza la libre ya ko revendiquer ata okena bande ko okena SDM sous président Martin Fayulu osala mabe tellement oza fanatique au betara tango loi bande ko liswa Congo. Ok, ben INC, peut-être président Vital Kamerhe Sali Mabe, bande copé donné à INC par remettre à Tolo parce que bazan à la partie. Mais si vous en avez partout, vous en avez libre. Au tala analyse, t'es président Fachi, ton question dans la négociation IDPS badjale le numéro 0. Attends, président Fachi, ça va bien, non, président ça bien, mais ceux qui en dehors nous en partisans sont libres le président facile pour toi sali bien pour toi sali mabe na INC côté président Vital Kamerhe qui n'a raison ba conseiller dossier côté avec liberté on va le journaliste c'est ça que la journaliste a wera ya jibe au travail bien faut à la kana katika c'est église au milieu de village oui ba ko analyser ko za ba ken piana rara ya fali aussi bi fali donc qu'est-ce que la Charlie Prince y a fait bah ma finga vous êtes limité pour avancer mais si tu es au milieu de village au cours d'ingano fali nous allons au milieu de au cours d'ingano faire faire égola mais dans au milieu de village dans nga badje ba fali moi na kanga biso nyoso ba to kende bokila na fali mais na kana katikati so na linga président Fatou c'est mon président mais nazaka na na mta il est pasté na linga l'ex-président nani Joseph Kabila nazaka na katikati na lingina osomona so na pe perdre na la jalelo ata na monique ba sa mabe na obeta maboko mais so na katikati na yeba osala et on bande ko ba résister ba so benga peuple congolais se prendre en charge bajalelo mona bomba wale kana mission bajalelo na bajalelo wa okotela oyo okotela mais ce qu'on a ensemble bien ensemble là mais de l'église au milieu du village un patriote donc tout un leader moi oui il faut voir malama leader c'est ça le problème mais na ba leader politique nyos na ba politicien na ba membre mutu na mutu jouer rôle na yo le besoin c'est que mboka kende liboso ozala noko na lobaka ozala tata leki joue bien ton rôle pourquoi ça batina que ozala noko batina noko pour lire bana batina que noko pour kanga bana batina que papa leki po okanga ba chance bana te pour jouer rôle ya ki papa leki nzamba parce que autorité wana pour un jour rendre compte tant que papa leki tant que papa et tant que maman et tant que yaya nous tous bon nous sommes dans la besa pam et tant que président, et tant que gouverneur, et tant que premier ministre, pour rendre compte. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, tous en acoli qui a été un jour, Congo et Kobonga, tous en acoli qui a été, Mingo Walwara Congo et Obongate, aux alrois na Israël, tant que famille des Aki Makati, prophète à lobby Borolia. Et ça n'a pas bateau, imaki, ba kota qui pète, ba ninga ba kena vide. Bazui biloko ba oh wana ba niata bango vous avez incrédulité vous avez l'espoir demain ça va changer demain RDC ozonga ezelo ka makasi kozonga ke lo ka makasi na ba différents aspects moi je crois yopé sengeli ondima parce que vous allez bien même de quoi poto wana ba souffrir mingi on a solé la vie en France abi betina na otindi mbongo ndenge nini so na natinda mbongo so na tindi mbongo 50 fois na suka na fin du mois bosela nga ba analyse mbongo bimi trop même bato ana poto wana ba mindele ana ba fo batu tema mabe ba eba yibi mbongo wa Congo ba kena ona poto ba ndeko na mso ba so travailler ba so empêcher ba tinda mbongo belete na Afrique pona nini bosela mo ba analyse otinda ki mingi yo otinda susu te osala kamsala nini ozo yiba o dikam nini am tum to sape bisika 5 6 biko ba code des eaux mais pour nini bandoga minele ba fo batu yango bino bwana poto maye kanisi ebele boya ko investir na mboka na bino Congo
Botia Maele na RD Congo. Parce que c'est ton pays. Awa, à tout Tindimbongo, Salina, Moudaro, Kampiku, Azati. C'est ton pays. Quel que soit le problème en Congo, on habite. Tout ça, la liberté. Tout ça, qui m'a la banzala, on habite. Tout ça, c'est un changement. On va demander là. L'état de droit, on réclame à Kaka. Mais pensez à votre pays. Mesdames et messieurs, tout comme on habite sur Nasuka. Kalobi, mon pote, hein. Reddit depuis France. Merci beaucoup, Molandi Monene. L'émission Oyo. Anicien, Angelo et Kila. Autrement dit, Obama. Molandi Monene, émission. Oh, merci beaucoup pour notre partage, pour notre commentaire. Hein? Angelo Obama. Anicien, Angelo Obama, Tobaxi Kila. Merci beaucoup. Merci Nabino Bandeko Balandi, Aminata Dandou, Papa Domuchumba, Papa bienvenue Lueur. Merci beaucoup. Vraiment, à Diego Doria à la caméra, Montréal. Merci à vous. Amira Kinzi, les grands monteurs. Merci à Nicole. Hein? Merci beaucoup à Nicole. Merci à maman aussi, la patronne. Hein? Merci à Papa Joss, le patron de la chaîne. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir et à la prochaine. Bye.